oza na mwa eloko banandaka kaka moto aza na eloko soki oza na eloko te bakobeta yo kara soki moi na vi na yo makambo ebele ekobelaka yo mpe satana akolataka yo na nsima eza po azomona yo na eloko moko boye. Tokotia motema na Nzambe ye mobikisi pe mobateli wa biso esengo ya mitema ya biso mobele ye nkombo ya ye esantu elikya ya biso tosangani banso nkombo ya Tata pe ya Mwana pe ya Elimo Santu mokonzi azalino ya Nzambe boboto bondeko nani mokonzi mobikisi mopesi bomoi tobeteli ye maboko lolo mama na biso eklesia alingisi te lelo tosepela eyinga ya motema mosantu mwa Yesu matangi maye apesi biso lelo bakodévoile motema mwa Yesu mozali boni wapepai Nzambe ye moko akoloba na Efrayimi abandaki kobokolo yo oyebaki te lolenge nalingaki mpo motema mwanga mosepelaki lolenge tozali ndenge tokokola ndenge tokosala manso ezali seko ya motema mosantu mwa Yesu tikati nzela ya matangi mayengai na yo nazwa eloko ya kotulia okati ya bomoi bwanga ote motema mwangai mozala pe lokola motema mwa Yesu omoni ebandela na misa toboya masumu na biso ote tokokokolia na motema molamu lipateli ya mokonzi nandimi te nasali mabe ayokela biso mawa alingisa masumu na biso akamba biso obomoi bwa lobiko. Amen. I
Nzambe wakokasi bonso pe walobiko awa tokokumisa motema wa mwana wa yo wa bolingo tokokanisa bolingi bonene olakisi biso mosala te totonda na bolamu bwa yo tokobondela bongo nzambe ya Kristo mpona ngai mokonzi mpe mobikisi wa biso azali mpe nzambe elongo na yo mpe na elimo santu o bileko biso seko. Bandeko sikawa nyonso totia matoi bandeko sikawa nyonso totia matoi oya koyoka na limeme ya penza maloba manzambe elizwami olikanda lisambo itangi ya yango Nzambe alakisi bolingi bwa ye na motema wa mwana mwaye aponi bazala bana baye baponi liloba lya Nzambe lokola profeta Hosea aponi weteni ya zomi na moko molongo mwa yambo bakisa molongo mwa misato kino minei bakisa lisusu molongo mwa mwambe kino libwa na bokebi penza tolanda litali mokonzi Nzambe alobi boye ntango Israel azalaki naino mwana nalingaki ye buto ezipesi nalingaki ye ngai moto nalakisi Efraim kotambola nazalaki kosimba ye na loboko kasi ayebaki tete ngai nazalaki kobatela ye nakambaki ye na boboto mpe na motema molili nazalaki lokola mobokoli oyo amemi mwana pene na tolo nasunamaki epai ya ye mpo ya kopesa ye biloko bya kolia motema mwa ngai mokulungani mawa matondi yo motema mwa ngai kasi nakosilisa kanda ya ngai te nakobebisa Efraim lisusu te mpo nazali Nzambe nazali lokola bato te oteya bino ngai moko nazali mosantu nakoya epai ya bino na kanda te bandeko liloba lya Nzambe Nous lisons la lettre de Saint Paul apôtre aux Éphésiens au 3e chapitre, du 8e au 19e verset, texte entrecoupé. Une fois de plus, avec une attention soutenue, écoutons la lecture. Frères, moi qui suis le dernier de tous les fidèles, j'ai reçu la grâce d'annoncer aux nations païennes la richesse insondable du Christ et de mettre en lumière les contenus du mystère tenu caché depuis toujours Dieu, le créateur de toutes choses, ainsi désormais les forces invisibles elles-mêmes connaîtront, grâce à l'Église, les multiples aspects de la sagesse de Dieu. C'est le projet éternel que Dieu a réalisé dans le Christ Jésus notre Seigneur. Et c'est notre foi au Christ qui nous donne l'audace d'accès auprès de Dieu en toute confiance. C'est pourquoi je tombe à genoux devant le Père, qui est la source de toute paternité au ciel et sur la terre. Lui qui est si riche en gloire
qu'il vous donne la puissance par son esprit pour rendre tort l'homme intérieur. Que le Christ habite en vos cœurs par la foi, restés enracinés dans l'amour, établis dans l'amour. Ainsi, vous serez capable de comprendre avec tous les fidèles quelle est la largeur, la longueur, la hauteur, la profondeur. Vous connaîtrez l'amour du Christ qui surpasse tout ce qu'on connaît, tout ce qu'on peut connaître. Alors vous serez comblés jusqu'à entrer dans la plénitude de Dieu. Telle est la parole du Seigneur. tokutanga eteni ya zomi na libwa kobanda molongo tuku isato na moko kino tuku isato na sambe. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean au 19e chapitre du 31e au 37e verset. Yesu awe mokolo mwa bolengeli eyinga ya Pasika. Bayuda balingi bibembe bitikala oburuze te omokolo mwa Sabato. Nzambi ezalaki eyenga inene. Yango wana basengi Pilato te bakuka bango makolo pe balobola bango. Bongo basoda baye bakuki makolo mwa moto wa liboso pe moto mosusu baye
bakamaki okuruse elongo na Yesu. Tango bakomi epai ya Yesu, bamoni te esili akati motema, babuki ye makolo te. Kasi soda moko atoboli ye mopanzi na likonga, se otango ena mai na makila mabimi. Moto amoni yango na miso, ye penza azali kosakola yango, maye azali kosakola mazali masolo, pe ayebi te alobi mambi masolo pote bino pe boyamba. Esalemi bongo po ya kokokisa maye makomami omikanda besambo. Nde babuki ye mokuwa ata moko te, pe oesika esusu bakomi bakotobola moto oyo bakotala moto oyo batoboli mopanzi. Bandeko ba Kristo bana bani botani ya Nzambe boboto bondeko lelo kati ya eklesia ndenge nalobaki na ebandela ya misa tokosepela yenga ya motema mosantu mwa Yesu. Motema mosantu mwa Yesu eyenga ye ekopuse ngai na yo tozoba na mitema ya biso. Lokola tokolobaka yango na baproverbe te motema ya moto nde sandu oyo mpe ezalaki okati ya Yesu ngai na yo toyebi te. Pamba te mayemanso moto akosalaka ekoutaka wapi? Mayemanso moto akosalaka ekoutaka na motema. Ata moto akani asala nini motema mwaye mosengeli kondima. Soki motema mondimi te likambo wana ekosalema te. Yango moni meme biso na chuluba tobengaka motema ntima. Ntima nango bamama bazoyemba ntima ya mawa, ntima ya mosantu fumu, ntima ya mawa. Makanisi ntango nazalaki na Saint-Cyprien epesi nga na posa kolela. Nazalaki na moninga na nga moko toala obenga ye yai abandaki koyemba na koral bwezani akufa. Mokolo akufaki batiaki kaka nzembo oyo na bimisima ya miso po abandaki koloba makambo ebombami na motema ndenge tovandi kaka boye. Soki tolingi toyeba mitema ya bato ndenge eza topanzana otali mpenza moto na vai naenda azalaka boye basusu kutu babando ya lisusu losambo te. Amen, amen. Tala Nzambe na bolingo na ye alingi te maza motema ya moto ezala lokola liniere oyo ekotambusa ye. Lokola ye mpe azalaki na motema ya kolinga. Toyoki yango na litani ya yambo mpenza wape pale akolakisa Israele lokola mwana oyo alingaki na motema moko akobeta Efraim. Ayebaki te kena obokolo ye eloko nyonso azalaki na yango posa na bandaki kopesa. C'est une préparation. C'est une préparation. Azo préparer Israël na makambo ekokoma. Lokola Yesu mbele mokolo mosusu ake kosambela alobi tata soko olingi lokola somo oyo eza liboso na ngai akomona pasi makambo wana nyonso motema eswi me na nsima alobi te esalema lokola yo olingi kasi lokola ngai olingi te. Ça signifie tout vient du cœur. Yango ntango tobandaki kokola ezalaki na nzembo moko balakisaki biso na kelasi. Cœur de Jésus, notre frère, notre frère, apprenez-nous à être généreux et bon, nzembo wana moni na kompoza kokala kama natikaka bana bayembaka nga na bosana moko moke. Amen, amen. Le cœur de Jésus,
le cœur de Jésus. Donc c'est là monter mon centre moi Jésus. Balobi monter moi na mon kesenité na monter ma tata na monter ma tata na ye mon kesenité. Monter ma etonda na mawa. Monter ma etonda na posa ya kosalisa pe monter ma etonda na kokamala mo ya baninga. Une question simple. Pourquoi Jésus-Christ est venu dans ce monde? Jésus ayaki ponani. Soki tozomi ne bandela ya mokili okomona te nzamba akeli moto. Me moto yango asali mabe. Nzamba alokoli ye esika oyo apesaki ye me motema ezokoswaka. Ata apesi moto etumbu kasi motema ekosala nini ekoswa. Tolenge moko mpe na mabota biso tokola kombo. Tango mosusu osali likambo ya mabe mama pinir yo papa pinir yo mokomona kaka na ngonga moko mama motema ezosimba kaka te tia kobenga yo yaka ozwa oliamba tata na bino amona te olemba mobamba ketofoka mokuna mpo nini motema ya moto lokola ya nzambe ata apesi moto punition kasi akoyokela ye kaka mawa azoyokela ye kaka ngolo azoyokela ye kosawa na ntina te moto azala malamu mbele ntango mosusu ngai na yo tobibungaka mpo toyebaka te nzambe wana alingaka biso lolenge kani soki ezalaki tomona motema ya nzambe ndenge alingaka biso ezali na bato mosusu akoki koloba lelo na okende mosala te mpo nayebi te nzambe alingaka ngani lelo na kosala boye te mpo nayebi te nzambe alingaka il y a des fois tozokotambola na badoute na kati ya bomoi yango komona mitema ya biso ezalaka prete mpona koassume makambo ebele eza na moto mosusu likambo balingi bapesa ye asala eleki ye na monene akomituna mpenza na motema na ngai na kokoka kosiporte yango amen amen batindeli nga message moko balobi monsieur l'abbé est-ce qu'il y a pas moyen oya mbangu wana wapi na mikondo likambo nini lisusu abi monsieur l'abbé nazokoka te motema eswi oyebi ntango motema eswaka moto eza na bato ebele bamidiembika ase suicide mpo motema esuki mama moko kuna na mobali na ye na bana mibale ya basi bana bakoli mpenza bagrande fille papa soki alinga bima alobaka tokende na oyo mosala tokende na oyo boye akendaka na ye mosala malamu basalaka mpe malamu bazongaka kasi eleki mwa mikolo mama azobenga nga alobi nazokoka te motema eswi atuni likambo nini yaka pamba avanke nga naloba nakomi kuna navandi natuna likambo nini abi monsieur l'abbé tuna mwana oyo likambo nini tata na ye akangi ye na mobali bapekisi alingi koyoka te ti motema ndenge ezalaki ya kokanga efongwami alobi verité likambo nini ote naza na mokumba ya nani oyo ya tata amen amen nanga moko motema esali nga pasi makambo bongo na koloba ndenge nini na kosala nayebisi mama bozela nga na zoya tula mwesi ya zazi lakini na ngate na boko kota makambo ya bato kaka bokopo tala eza na babiloko mosusu eza na bato oyo azokisa yo motema ata asenga yo bolingisi me soki okutani na ye kaka oyoka motema eswi basusu bakoma koluka ata banzela akokotela. Lorsque nous parlons du cœur de Jésus, on ne peut pas parler de blessures intérieures. Parce que ça n'est pas la motema. Il y a un peu de nzambe alingi te motema na biso ezala oyo ekolakisa bolingo. Ye alingaki biso na bolingi bonheur. Alingaki te tozala lokola ye. Balobi le cœur sacré de Jésus. Pourquoi on l'appelle sacré? Parce que Yesu ayaki na mokili asalaki mabe te. Okati ya motema moye azalaki na posa azongisa bato nyonso na nzela. Kasi ntango mosusu bolingo ekobimaka biso, ntango mosusu posa ya kosala mabe ekodominaka bomoi ya biso.
nzamba yebisi Efraim oyebaki teke na bandaki kobokola yo oyebaki teke na bandaki kobomba yo ngai moko moto mosusu te ngai moto mosusu te omosa topolo akoloba biso mpe na litaki ya ibale suka oyo alingi asala makambo manso lokola motema ya nzambe ekosenga motema ya nzambe ekosenga nga na yo nini ata tokoyoka liloba lia ye mokolo na mokolo me ekosenga nga na yo tobongolo motema mwa biso Yesu Kristo alobaki yango elaka ekoki bondima sango elamu bobongola mitema bokonzi bwa nzambe bokomi penepene bokonzi bwa nzambe bokomi penepene ngai na yo tokobongola motema boyeboye na kotalaka le cœur sacré de Jésus lolenge kani ezali lolenge kani alingi lolenge kani ekosala eza na babiloko mosusu epusaka biso na makasi epusaka biso na makasi oboyi me bato baye batindiki yo na makasi ntango mosusu esimbaka mpe te mpo osali yango a contre cœur santu polo akoloba na biso quelque part alobi biso bakristo esengeli totambolaka contre courant ya makambo ya mokili nakoki kosala manso te lokola mitema ya bato elingi kasi nakosala lokola motema ya nzambe ekotinda nga nasala motema ya nzambe ekotinda nga nasala nini soki totali na bomoi ye moko nzambe akolakisa biso polele tazali moto ya bolingo Yesu Kristo aye kutu alobi omoni mibeko zo oyo Moze apesi bino okumisa nzambe olinga osala boye oyiba eloko ya moto te osalingaka boye te nga nasambisi yango ekomi mobeko moko mobeko ya bolingo vi na biso mobimba esengeli kozala resume par l'amour bolingo wana nde yango ekotalisama okati ya motema na bandaki kosepela na ndeko moko ya biso ayembaka alobi eza na bato basusu baza na bamitema mabe ya chasse babengaka ya réserve me baosalelanga nko ya kala doki koloba mpi mobimba ekoma kaka mabe motema mabe motema mabe ekoutaka wana moi je suis chrétien je viens chaque jour à la prière nayokaka maloba nzambe ntango mosusu natosaka maloba nzambe mais quand est-ce qu'on va m'appeler motema mabe bakolakisanga misaki oyo wana aza mabe mpona nini santu polo kobenga biso alobi tobongola ezalela ya biso eza na prix moko te tokozwa na mabe oyo tokosala soki liwa te epuis liwa yango ya ndenge nini kasi ya un prix pour le bien que nous faisons mokolo moko nalobaki yango awa malamu nyonso tokosalaka nzambe akomaka yango na biki po ayebi te malamu epolaka te ata lelo oyo nazwi eloko naza na yango mposa te mpona malamu nasalaki lobi atanga nazwi te bana to bakoko na nga bakozwa yango omoni bakolobaka celui qui donne au pauvre prête à Dieu akosala malamu moko ata mokili emoni ye te me nzambe akomona me moto soki akosala mabe nzambe akomaka yango na crayon mpo apesaka moto ngonga po ayebi te ntango kozongela ye akozwa pomme aefase mabe nyonso oyo osala yango epa nzambe soki ozongeli ye na motema moko alimbisi yo aefase mabe oyo osala estce mitema na biso ezalaka mpe prêt ya kolimbisa baninga soki totali motema ya Yesu lelo ekoteya biso bolingo esengeli mpe te ya biso pardon bolingo na bolimbisi likolo ya kuruse amoni bato bakosaka milamba ya ye ye alingi akata motema alobi tata limbisa bango bayebi makambo bakosala te limbisa bango il y a des fois aussi ça nous arrive des fois okomi pena esika moko tu te pose la question ngam nasali yango okomi pena ozokomituna likambo mpenza ngam nasali yango boza mibale te misato te oza yo moko amen amen esengeli na biso toyeba kolinga mpe koyeba kolimbisa eza na bato ebele lelo oyo okomona bango babandi esika moko okomona bango bakotambola esika moko me na kati ya motema bayokanaka te yango nalobi motema sanduku ebomba makambo ebele mikolo ekomi
soki otamboli tala motema moyo osali likambo tala motema moyo okani kosala likambo tala motema moyo papa te ezali makambo maye baloba makambo tokala soki mpona bomoi kwa Kristo ekokisami po te mikanda misantu eza valeur na yango ngai na yo mpe vi na nga ekomi lokola nzela wana ya mikanda misantu ya kozala moto ya bolingo mpe moto ya kolimbisa baninga mokolo moko nayebi te soki ezalaki awa to wapi na bataki koloba yango quel est le prix du pardon? Le prix du pardon. Lorsque je vous ai relaté l'histoire du pardon d'un croyant, tato yazalaki na mona mikaka moko ya mobali mwana moko ayebisi alobi tata nga na ningi nakende nanga kisango tata alobi soki oke kisango mbele nga na kozwa bakoko te yo ebike basango babalaka te babotaka te posikoyo yo soki okende alobi te tata vocation na nga nakoma kaka nganga nzambe mboka mobimba basepela na ide na ye mwana akenda ake kuna aumeli asali soki 6 ans basali bave makambo nyonso esili akomaki azongi epai ya tata na ye mpo aya kolakisa tata tala lolenge mosika nakendaki ndenge nazalaki tata alobi kolala epai na bia na kolala awa lobi na ntongo fo nazonga alala epai tata na butu basoda bakoti bakoluka tusa ye azalaki na sultani azosambela batala basoda bakoteli na bango na ndako likambo nini yo bimisa mbongo elobi naza na mbongo te ntango azona aza na mbongo te soda abimisi arme abeti ye na motema ton moto asali nini akuli akufi papa émotionnel azoyeba likambo akosala lisusu te atike lobo akizeni epuis bakomi kaka ye sango basimi nzela bake na bango papa atali elongi ya soda wana alobi nasali nini abeli bato baye motema na ye soki pota mpona mwana kaka moko azalaki na ye andimi mpe kokende bongaka nzambe bakomi ye mpe na miso na ye basala matanga bakunda tata wana aliaka te amelaka te kalelaka kaka mwana na ye mikolo nyonso na cimetière bandeko baye balendisi ye balobi nzambe moto apesaka mbele ntango mosusu ezalaki mokolo nzambe alingaki te azonga bongo yo ozonga ndako tata azongi ndako ata akozwa eloko ya kolia ata akozwa eloko ya komela kasi motema eza kaka malamu te eleki mbula moko tata akei na cimetière ya mwana asali ndenge basalaka esili ya zomi bongo aye asimbi bilamba na ye abongisa ya mati yango na chambre abatelaka yango kaka mobulu bakulu na bakoti bakomi kokima bazolanda bango epa basoda atala na porte ya ndako na ye kulu na moko akoti priske papa bomba ngai papa bomba ngai ye bakombi ye akangi ndako tellement ke basoda bapanzanaki alobi moyen asala autre ne eza te po soki bamoni yo awa ekozala malamu te azwi kaka elamba ya mwana na ye wana oyo bakomaka wana ya kisango homme na ye alatisi yango kolo na wana ntango basoda bakoti priske atuki tata bombi bakolo na babi te ata kolo na moko aza te bongo oyo nani alongo mwana na ngai ya sango d'accord ntango basoda bakei tata nzoka akangaka elongi ya moyibi mpe ya moto wana abomaka mwana na atuni moto wana elango oyo olati oyebi ntina na otazongi na kati ya motema bandeko mituna eske ezalaka awa tomi alobi oyebi elongi na yoke nayebi yango abi oyebi yango ndenge nini papa alobi yo moto okotelaka nga te une fois awa obetaka mwana nga masasi koluna wana ovandi akangisi alobi tata limbisa ngai ezalaka bato bakaka kotinda biso toya koyiba tusa yango wana eza ngai limbisa ngai tata alobi zela na nzoya akoti na kati ya chambre abimi na calibre 12 alobi nakokoma yo po ti lelo nalelaka kaka mwana na ngai nalelaka kaka mwana na ngai kolona afukami alobi naza lisusu na esika akokende te papa soki okokoma nga nzambe na likolo akomona nasengi okolimbisi
motuna kaka soki ezalaki yo kosala. Le pardon d'un croyant, c'est ça, le pardon d'un croyant. Na kati ya motema soki tolobi tolula motema ya Yesu okomona teza motema oyo ezwaki matumboli mingi, ezwaki bashapu mingi, ezwaki makambo ebele mingi, kasi eyebaki kolimbisa, eyebaki kolinga. Tala resume ya manso mama ya biso eklesia akopesa biso lelo yo mpo biso disose ya motema mituna eske eza na likambo moko nano olimbisa te oyo motema na yo eboya lokola ekoma lokola proverbe to silogan ya bamisusu ngai na yo tina cimetière, ngai na yo tina kunda. Eske motema ya Yesu Kristo ekangela baninga nkanda? Motema ya Yesu Kristo eboya kolimbisa basalaka ye mabe likolo ya furuze alobi tata limbisa bango bayebi makambo bakosala te. Yo mpe babengi yo mokristo mosusu ndeko ya yo bovandi na ye libota moko bobotaki na ye tata moko okangela ye kanda olingaka kosolisa ye te. Kamakati ya yo otambolaka na ye kosala na ye bavoyage okenda na ye soki bawana me mpona likambo ya moke okabwana olingaka kolimbisana te. Moninga na yo otanga na ye kelasi oyo ntango mosusu asalisaka mpe na makambo ebele me mpona likambo ya moke okanga na bakanda olingaka kolimbisana te. Soki bolingo esengeli kovanda wa motema pardon esengeli koregne okati ya biso. Yango mosantu papa akolobaka bolimbisani esengeli moto alimbisa yo kondima kolimbisa ya bato bovanda mpe na kati ya bolimbisani. Okomona te ngai na yo tokozala solo bato ba esengo. Lelo tozalaka bato ba esengo te, tokoma kosala semblant, nous faisons semblant d'être joyeux mais nous ne sommes pas joyeux. Papa te soki otali makambo elekelaka biso ata lelo na koseka, lelo na komela, lelo na kolia, ntango mosusu likambo ekokoma lobi motema manga mobebi te bato nakolinga kopusana lisusu penepene ya bato te, nakolinga kosala lisusu ndenge nzambe alingi te. Mais quand est-ce que je vais rester un homme joyeux? Quand ntango oyo nakocomprendre ke na kati ya motema esengeli koyeba kolinga mpe koyeba kolimbisa. Tokomi mituna biso sika nalingi okumbama mpona yo mituna osi ya motema eza na likambo moko ya pasi oyo ekomela ngai, ekomela libota na ngai, ekomela baninga na ngai to ekomelaka biso na makambo ndenge na ndenge. Nazwaka ngonga kolimbisa mbele ngai mpe baasosiaka ngai na likambo moko ya mabe. Eske nazwaka ngonga ya kolakisa molingo ya koloba tete nzelo eza mabe na kosala te? Nzambe oyo ayebi biso, nzambe oyo akosalisaka biso, nzambe oyo akopesaka biso kimia ye nde asalisa yo, asalisa mpe ngai. Motema sandu ata ekokumbaka makambo ebele ya mabe ya malamu kati ya biso, me biso alingi te ezala motema moye eyebi kolimbisa mpe eyebi kolinga. Yesu ndekora po, Yesu ndekora lingoyo
Oya bayangeli banso ba eklesia balanda kisa ya Kristu oyo amipesaki te suka bongo mikolo miso basalela bato na mpiko to sambela. Santo, tondimiti ozali monene, osali bikelamu na bwani ape na bolingo, okeli moto lolengela yo me, oti mokili mobimba o maboko maye, ayangela biloko biso mpe asalela bobele yo mozalisi wa likolo na se. Awa moto aboyaki kotosa yo mpe akomaki bondeko, otiki ye oliwa te. Kasi na ngolu ya yo osalisi bato te baluka mpe bazwa yo lisusu. Mbala na mbala okataka bondeko na bato mpe oyebisaka bango na monoko mwa baprofeta te bakozwa libiki na nsima. Tata Mosantu, okolingaka bato bolingi suka te, awa elaka ekoki otindeli bango mwana wa yo se moko azala mobikisi. Akomi moto na nguya eli Mosantu, abotami na ngondo Maria, afandi okati ya biso, akamati bomoi bwa biso longola se lisumu. Asangeli babola te bakozwa libiki, bahumbu bakozwa bonsomi, bato bamawa bakoyoka esengo.
po te asala lokola yo tata okanaki. Ye moko andimi liwa kasi na nsekwa ya ye abomi liwa apesi biso bomoi bwa sika. Sika awa alingi te toluka lisusu bolamu bwa biso moko te kasi tosalela se ye moto awoyi mpe asekwi mpo ya biso. Yango wana nkombo ya tata atindeli bayambeli mosantu po te akoba mosala ye moko abandaki mosala mwa kosantisa bato. Mokonzi tokobondela yo eli mosantu yebe ya santisa makambo maye makoma nzoto na makila mamokonzi wa biso Yesu Kristu. Bongo tokosala lokola ye moko atindi tokosepela mobomba monene elembo ya bondeko bwa seko. Alingaki bandeko baye bazali awa onse ekomaki eleko te yo tata okumisa ye alingi bango kino liwa. Mpe ntango bazali kolia akamati lipa atondi yo abukili yango apesi bayekoli baye alobi kamatani bolia yango bino banso eye ezali nzoto ya ngai na kokaba yango oya bino. Akamati penke atondi yo lisusu apesi bayekoli baye alobi kamatani bomela yango bino banso eye ezali keni ya makila mangai. Makila mabondeko bwa sika mpe bwa seko makosopana mpo ya bino mpe mpo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu. Bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai. Santa
solo yango wana mokonzi awa tokokundula lelo mosala monene mwa libikili ya biso toyebi te kristu akufi mpe akiti yo mboka ya bawa asekwi akuti yo likolo afandi yo loboko na yo ya mobali mpe tokozila ye azonga na nkembo bongo tokobonzela yo nzoto na makilama ye wana libonza likosepelisa yo likobikisa bato banso tokobondela yo mokonzi otala na bolamu libonza yo moko opesi eklesia ya yo baye banso bakolia lipali ye mpe bakomelekeni eye ili mosantu azangisa bango bazala nzoto se yoko elongo na kristu bakoma libonza likopesa biso bomoi likopesa yo nkembo sika wa mokonzi tokobonzela yo libonzali ye mpo ya bandeko babiso okanisa bango banso liboso mosaleli wa yo santo papa François episkopo ya biso ya lokumu tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu baepiskopo basalisi baye baepiskopo banso na banganga nzambe na bana bayo basangani na misa baye kotondo yo kotondi elongo na mama Jacqueline Kiyombo oyo mpe lelo akosepela mokolo mwa ye mwa mbotama obelisa ye otondisa ye na manso asengi na yo okanisa biso baye tosangani mpe na misa maye toye kobonzela yo mitema ya biso miye mizoka pota na makambo ndenge na ndenge kasi yo kolakisa biso toyeba kolinga mpe toyeba kolimbisana na bato banso na bayeba koluka yo na motema semba kanisa mpe baye banso bawe yo mondeko bwa kristu na basusu banso yo moko oyebi mitema ya bango tata opusi bolamu sala te biso bana bayo tokoma banso likolo penepene na ngondo mosantu maria moboti wa nzambe mobateli wa chapele ya biso penepene na santu yosefu molongani wa ye apusi bopeto penepene na bapostolo mpe na basantu bayo banso baye esengo isidore na anuarite babiki o mabema lisumu mpe maliwa nzambeli ya kristu mokonzi wa biso na ye okopesa bato ba mokili mobimba makambo mayo jusque là na komi kokotisa baconfusion na kati ya nzoto libumu eyebaka soki nasokoli maboko na lingi nalia sikoyo nakomi kosukola maboko ere nyonso libumu ezotuna olingi olia to nini te eza mpona kokima kokolo toyokani tia maske na yo balobi c'est obligatoire bayebi te soki chef de l'état akoloba lelo soki mpe lobi soki mpe journée
bakanga sous l'église, bakanga parobi bakanga na barabara. Et donc chef de l'État na landi na tongo na YouTube alobi makambo ako ko institution so ko pesa ayebi ke ko sepelisa biso te mais ça pour la santé na biso. Otanga yango na YouTube bokomona makambo alobi wa. Donc eza babiloko moko to mibatela même na ndako mwana linga bima sombela ye masque po yebite akoki koyela yo pe. Batie ba vaccin moi koko so eza na ba vaccin yango po misusu eza ya malamu te misusu eza ya malamu. Yango wana tosengeli mpe kokeba to mibatela nzambe akosalisa bongo tosengelaki kobanda misala nzambe wa bokasi bonso abatela mpe abelisa bino tata mwana na elimo santu misa esili okende na boboto na banso bon dimanche.